Pangoute. Liba nange koleka pe alliance salon de tolinga na mitem. Ezangine makoki ko honorer pona cha mwasi kima bongo na miso baki. Na yo zo vanza mona katanda kuna yo do bali ete. Olobi mabete. Est-ce que bano nyoso nzamba pona bango ezeka bana alliance. Bana mi omona na bible teze ma yo ya mobali kota mona na teme mzamba poni mwana ke saleli. Na puyete bo critique rapete. Tobaka ke nyoto eza mabala. Ndeko avenir ya mulai. Défilé to moyen na ba to pesa ngo fote po ngoni manka. Oyebi lobite maka mzamba bongo. Mabe to kutaka na bato to jija rapport au monde mais bango moko basenga mabe sala te condition na mona nde omoko nyoka mabiba tinde alzala ka boya batu nyos or place aka na ngwa voyager na bitinda tina na kenda na kokongola kana tine lo park na pe voyage koma bato bazaki kotinde ba chita lelo comment peut sauver na bango la vie est comme ça c'est ça obeta ka toluté vie a montré ça maboka nzambe ko sekanga te po mwenga na lebilo ke sanga tina pas de question na lebilo ma bende santé silinga oyebi lobité donc moi na nzambe persévérance na nzambe elika otambola pe na komba mutu tete monya zangati na zana bana belo shi bana na ye mais yena bana belo bazoli awapi te oyebi lobité nzambe tia pese bana wana tika vivre na bango oyebi lobité mon frère donc moninga na tiraka nyonso pona zo mele tela te pona chola so na kuti mabe eteinga so na kuti malamu na lokana ye ba pona pousse pe malamu na lokana ye et pousse ngana ki c'est ça la vie comment on moninga na pati na tika la ko secondaire ngana komisi makamti na rond point salakata ko double moninga se ko koma fana ete hein. Souffrance, tu as dit que ça, qui me l'a fait, ça va quoi ta. Ça va être souci, couffé à faire, on gagne à faire enfant. On gagne à souci, on gagne à tout même, mission à les rater. Bon, attends, on va le coup fait le monde, on les laté. Le coup fait le monde, on les laté. Souci d'abord, le lit. Souci, on dit que souci, le qui connaît. On dit qu'il est pasteur. Oui. Et bien là, on est pas cololica. On tient à faire le billet. Mais mutu msino matango mwana fait na coin asimika maboko miba na matanga boy ndenga je bouger mutu même batu yeso bana matanga baso bakimole linde ye wana donc seneka so kamoni saka mutu mais on va voir quand bandoki bongo le bina yo ke bana bato baka mutu ebembe ya ba ventilier misu ba po bataka tiki lo pangu to koteka so bale batalani na le la mingi na kota dossier ke na le mingi ba mona ngaki moleli ye yo donc on est la prophétie ma plan ton tel et il y a les lagimi faut passer partie mingi toto ndi biso nyoso wa toto ndi biso awade mo lobi mais pasteur John Lelo il faut remarquer na kachaki ndeli kama ngoya ki mwa mudu kamba kuluna et yaki trop mamba kuluna et yaki le to moni mamba politique au le président so sangisa batunyoso abi consultation to yokana to bongisa on a besoin beaucoup et tombo ma ikine liboso l'autre même ba kuluna lelo ba pesi ni modo do ba kuluna ba kino sabila et que yo musala nzambe ko tala acteur nza malam te zamabi ya malam nza malam ko oui o ba so pète be ordre public ba ba to le ngomba ki musika droit de l'homme abiba bo maka bango te po ba bena bango exagérer oui ozo côté ba déjà combien ba tikini ba famille ba na vite ba pesa bango pe faute ezanga de conjoncture PIP difficulté parce que l'équipe na ko maka teti ndako mwana tondaka bien tandi makitinda tata 5 te rotinde 5 paquet de nazo bana makama mike difficulté l'équipe de ngoma to tshaka fia les to bongsela baninga fufu to senga ka bomengo te bomengo za courage nanga droit ko sala congolais bo kitelo bo to sakini congolais ko mataki na pesa ngatina to ko songa likola ko lia ndio to biba ridicule ko lelo ko wana mboka nini miliki kako ya miliki ya mukia ko mela miliki ko miliki na RDC ndeko na bana kama mike pekeni ba pe musu miliki loko te comme loko ko pesa mutu valeur fi bokom sango kaka bon makambe tikeli ko sala comme et puis ndeko nanga pourquoi ba ko sanga te ba partout que o nyoso ya ka po etali ko dia ba chango na sepo ba to chance ko vivre d'abord besoin ko pesa mkonya boka chance te et on lui peut-être non ko pesa de faut tout na de mort d'ordre pour ko pesa e uti wa calcul tout pesa ka wale o azana na mort d'ordre soka ko sima ka changer na ndako tata ko sanga mbongo mama sala ka likita tata na musala mais yeba ke tata nde maluba luba nde tika na ndako ko ke fanda ka libela mort d'ordre so pas chef ko iba tout ba ko respecter so ba ti ba strict ba landela o bo sel ba kanga ko sala bien ndeko to wela ko chanda ko peinture te poto bangsa ba talibana ba pesa ndako valeur to ko tana kati ndako bano ba tonda ka bien po ba so ponge malunga fa to chakulera so to kinga na ba no par amour to pesi biloko mokili valeur ko le kabato ba vivre ndeko to fingi bato baza mfute ba mfute te conjoncture de tchebiso kaka so ko foni sapato tengama ko seka sapato tatengama yaka na magasin sika loko le lata ende azo former na mo ba kaune ko meli bato za difficulté à vie ndeko zo fingi bato pamba muyite
conjoncture ndeko nanga ba keso robetele masolo pasi ba kutana ngona mitema te ba otambola ba kanyi mun ba utunu metoke ndi wapi est-ce que congolais ça lisuma ndeko tambana ba carton mon ba réalité à vie moi si musaza na bana taliban o min dimite bango mwana otika za osonga na ntiba salita kuta ba ndongola pondu non bana ba vérité parce que to sala ni na ba liwa te na olo bandesko ba kawe komeli biso kilo ba konjinde batika ko wela lokumu bango ba lukaka wana ba titre wana za utala ba luka to fa no ba pesa solution est-ce que ko sala dis des solutions mon ani hein même tout moko ko pesa ordre na makambo za frère pesimbi na otam sangane bandeke ba sangani oui na boite ko sangana wana parti pe ko sangate ko linga ba renyo mingi na ndako na oto ko teki ndoki mbango so yo kinga bien er Congo tona posa pe ba diplôme de manité tona posa mutema malamu okoza la zeba so mutema malamu tu to c'est na quartier c'est ça est-ce que pour nous repasser kimia besoin numéro 1 RDC biloko kolé qui te paye na sema kasi ata bozana boy na ndako kwa saka ki journalier so ba toucher ay na ndako ata 2 semaines bo sentir que so servir ndako na kolia est-ce que ça m'a bien ndé yango le ngoli Congo valeur nango po ici si to sana na ko kolia ba te sana manka bon ma comme cette que le sala comment ndemone ko ma hoso ki patron so sala asa si feti boya ina veste te ba kabeke na ndeko poto au ki zuwa fa ki tasu ça salaire o ala ti lo ko anga c'est qui fait faux non ba vérité faut man niveau ko ba ninga travailler simple sur na jeep chef azia na voiture muke au que les zuwa te abika man c'est le foot lina ina mbonga so salo yali alingi mais wa te wana voiture le ki chef na valeur un écoute sa motif faut pas rema longolio non ba vérité à vie tolongo na mentalité to contre la mentalité mindele ndeko to cheba vika kaka so saka na bana bakolo la sika mradi na bonga akomisi bango basina tu so pesa musala on a valeur te na so bana ba vérité à vie otokuta ngwa okolo bana za posséder de so saka na longo na bulu ko zanti ke mana ngo bimana chef na ngai pour le mec na ndeko na fecha moni bana pesa adresse e indi okoti mankana pale so za kutu petre même moi c'est na ko détourner à cause de Congo le débat de mon amour ah j'ai comme avancé ma caméra dans mes parents à cause de la foufou n'est pas tant de la passe bon c'est que le tika libanda ya mboko yo kwa teza mboko mbimba soko le mukolango ko banda lenditi soko le kutu na tongo meliti ya malunga 12h au lieu poko au lieu kwa pola le lieu aux autres ndame na prière Seigneur comme ça mikolonyo so boye ko na leki lendi et ko tana tija lo sam on a pas besoin on a pas âge gana la mugana tongo boye na biso mobima nga 200 pe ko katana na kedu ka kola nzete na fana ba kola nzete mapa mamiki wa defaption na quartier na kekuta mapa umeli na mo etkali to e kauki sho ezate mamiki pesa ngoka o etkali kina kena mamiki pesa na futa ta sima vie on a pesa condition keba na biyoka yoka longwa na condition makamba beto on na lo so salaire ro kwei o mi kana kisasa jeune garçon jeune fille so ko ki tolias mabe so ko kwei kelibela Nicolas Nzala so ko batela ngote tala bana mbende ba ucheba semi sanga mutuna mako surtout mi bala moto ba semi so cha konde ba fio ba so ko kuba tolia ndako o ba za pressa ko pesa baninga matoi o tala ti foza Android fo tala taka tala ba zemi ye bana mi bana pe ba ucheba ba semi so ko ba chuba $10 fin de so aussi ma simi nzala ki akimi ozo telenga na mwana kacho comme si mwana ya quartier mobimba mama ka kotka ki pondu tena tereriche ya dudu we sana de santé tala mwana bino yeyo o mo transférer mon direct document yo mboka na biso ba chemin Congo to ah ba no frère na moni ba ventiro na tale belé o senti te to koli na passe koli na biso ya manka nzamba sanki na koli o luka yo moko pesa fino o forme to ko sunga famille te o s'en sortir o zosi muzo ba pota su famille manka taberero apoko sakandamba sa biso ka to sala boye tan tala o so yo kinga na te offre tikel er to komi le coûté komi mingi na bato c'est ça faut à la laisse talaka conseil ya yo moko nga moko na lukela nga po simba fona gerenga nga moko pesa conseil na sana bande ko moi si moko to sani kuna ana 27 mais 3 ban on a beaucoup na ndako nao afani andaka ba famille bon ben yande o achese malibosa kima muta achese malibosa musicien ngo ata na orchestre qui nteni ba soka ete ya emba ka soka linga soko na douche no moni balbume bando bima iyelelelelele na binde ko na moto so se mikana kikoso non vérité
alonga na wana akuta na mobala mibala aventurier oyo commercial atia esen bakosa na $20 soko azwi zemba mpe bakimi ye kobotana ifo famille bakongola mbongo lokola sanga matanga bakotise pakende obota olatanga makolo 3 bana sikoyo na age ana feseta 3 bana 3 tata bana omwana abotana mungala abotana muluba abotana muyombe so alambaka nini mpo mwana muyombe fo carlos mwana mungala fufu mwana bosiko akolamba nini mpo bana batonda tandaka ekoti de désordre naoloba makambo mike so oyoki nga shema yango moni awa na congo tolingaka su conseil te tokomika conséquence te ya biso naobano vrai landa génération olikola difficulté ti 2023 omona bagafe ezosalema na congo sata azorécupéré bagene nyonso na ya basi na ya mibali maka 17 zemi 18 ake ndamkola baosa o asepeni na nini diplôme onaka na université akende ndaka libala université na ndaka libala pombo yake kosepela ndu azwi se zemi siko fo tala zemi yango ya combien mobali azo en tout cas yomoni congo mpe aza na part monene na détruire biso akozala buso balibandaki nolanda ba $10 mibala papamba yankuta te ozoma te ke jeune azobe yanga azokosanga c'est ça aza na jeunesse soki ya 19 à 20 ans est ce que akobomba libela combien mabala bajeune ezokaba na botika po mwasi akolaka koleka mobali mwati soki abotika mwana liboso ya mibale mbala moko mwana akoli omwana mobali asoki osema te niveau oyo yesu te monde bafi yango ntango okende na famille na bino na osobota mwe bapesa valeur na malonga eza te nde bere nalo bana makambo mike naoyebisa yo na bamama oyo bakoli déjà tongomemela bango bakoko moko sa programme donc omwana mwana yango mpe bande bandolela miyoloko kompe ekufa makelele na ndako mwana obimba alela kala pongi ekomi no na katikati olingi ote bandoto malonga mwana azokata bino pongi ondele moyibi ngba osondori nini ozilemuka wana kasi mwana matanga nyanya te ozomona mwana moko akomi lokwa sonnerie ya 5 heures ngba mazela na 2 heures o mwana nini bandeko oyo pose bokote na molongo ya priere mwana moko bokotele fufu soko oliesi ye bakonzaka mokolo nde asisele fufu zonde mwana yango pa nini koyeba kotambola te bafille soki opesi bango conseil oyo bino babifi te biso toza na vie android totalaka banovelas soki atali kaka tv amoni kardachan soki amoni mobala ata ventile azoleka na kare kaka ata aza chauffeur soki abeti pimpi obenginga azomeka kardachan na voiture ya chauffeur zwa azemba kotiko na bikoro okoyeba ete soki ozocomprendre chema toyesa tata na mama batanga te me baza na expérience ya fi koleka yo mais lelo bazotosa te batosaka bango na bi te soki monika papa bonga te na mama na oyokani mpa na ye alonganga kuna azwi bakamarade ya motu likolo bazotaka android bazokomparaka fino ya poto il faut toza na page non vi fo ekenge na te soso comprendre naoloba moko par amour tala oyebi botuto bozokosaka bamfute bino biso moko totumoli yango ndeko nzela prince tambola mbango nzela zamba tambola ekenge sino te okonyata farata moto atikaki na nzela mo mpe ezozala bino baparent omona mwana aza na age ya moke me mwana azoya na biloko na ndako omona mwana mo meme na bino chasse okotuna azwi wape otekama na moto kende na kamana moto keke beno baparent mpe bozodetruire bana bino eza bandako na bandako eya na bandako mosusu mwana oyo bakenda koya na eloko tata bakabelinga esila nzela eya na baparent mosusu mpe difficulté eza neti baparent bapesaka mbela oyebi mbela communiqué abo bimi ndunda nde ezali mutu mutane na fufu ntango ozopesa communiqué bi mwana mwasi soki abimi eza te eluka mobali zwa mbongo ya olia biloko na eza bafamille bele frère kotalaka bandako nde bato bazobima te nde baza na kati bien chaque ndako eza na badepartement makambo mosusu bomwana na kati milinga komona nde bamonaka fufu bazokabola oyo apesaki 200 300 400 akotisaka ta aliaka te tala bandako ebele eza papa alemba bana papa père de baboka père de valeur negi papa père de valeur te asalaka me bafutaki te bakompanie koya impayé 6 mois papa batali ene bomi nzoto mingi na tisa te bango lupango oyo koya akomi yana mwasi nyonso baliki mabwari mo balambi bafandi batalaka bana ondire bapaya oyo ekoleka te sala oyo kosala c'est ça la vie donc tokopesa foti wapi on conseil kaka chaque mutu conseil c'est ça la ke nga nde kolonga na memanga na nga nde yango basi parce que tokomi ezolaka kochite dana na suka derrière question na ngana tuna yo to remarquer bana na biso na bandako bakomi lokoso makasi bana bakomi lelo lokoso omona mwana so moni voisin azolamba mwana telemi soki akuta na ndako mona kobima siko te
Si le rebelle à moi, on a pas besoin de prendre la banque. Et ça, écoute, ça bien signe que. Et là, c'est pour moi qui passe à vie. Et moi, je crois que dans mon angopé, je à réduire, pardon. Par contre, il va quitter sa taille. Moi, je crois que dans vérité, moi, je suis minga. Tout le bas, où est Bikande dans l'eau. Quand on a cité partout, tu as la conjoncture de la famille. Donc, aussi, malita, moi, qui m'a dit, mais Seigneur, c'est quoi? Il y a ma camarade Zambété. Il y a ma camarade Bisso Moroto, j'en charge, j'en fais sa Bisso Moroto qui n'a pas tout à la laisse. Donc, on a fait la vérité, la famille Mingeza, ou à son Tali Kaka. Moi, je ne sais pas qui ça fait 6 mois à Koka Pamba Melate. Même la bonne année, je n'ai pas ma cambo vérité. Oh, mais, t'as dans la fin de la série, nazo kosa kotuna mama ya biso adresse à Noko na tata mwasi ndena okinizo ndepona za adresse na kinosenga fufu mama ya noko ya bandala longba yo pe zoba ubita zakana na soki na baka yao yo nga esa numéro 24 ya tala kisenga ibakate 48 ibete maintenant na kosa kotuna c'est quand même de commis dossier bona manœuvre fufu disale wa okeguna tana kokomale sono moni bambinga bete na kena rando avant ya mama tata masali ngaki te bozana ranki na ye na koti rando po fufu na bacha na antenne kono za tike malonga maintenant nous on a kosa tindeli binombo mbote ndio kuna koti binora donc nous a divisé pour régner on a pesa ba chemin mais zonga et le ko na te pesa calculité pesa chemin ko lukila olipa kende na pesa baninga ba ke cop luka cop isala za commerçant bilan mais mara marchandise yo moko tambusa zoka bénéfice na poko mono za la laisse o atambola pas ba tout ça na valeur mo bakuta na fête na tanga ba pesa ke lokumu ça za waya o bima zoba na miso famille ngape n'exagérer ka tina matanga no senga mututiki azolela et ben si pesa mtali ah onanga no mama tata masina nake ah tanga ticket on est tata masina penga ticket na kosko lela ticket tata masina changer Merci à vous. Merci vraiment, merci à Pasteur John, merci vraiment pour le temps pour cette émission de vraiment. Il y a vraiment bénéficier, bénéficier parce que grâce à toi, on a toujours ma capacité d'intelligence. On a le lot au vraiment la pasteur John. Honnêtement, salutation. Et ça, on a bien. Donc, tu peux se faire un pambola. Tu es mort, personne ne Maya esengo mama na witness. Maman mosengo na witness en tout cas bambote belé vraiment base. Ko ba to senga passa to linga ko mukili mo bimba. C'est ça. Donc utanga na notika na vraiment na pesa kana ngloba bambote kana batutu kandi no bakaki non oni ba William Anona ba Chéri Blandi ba Emmanuel Miyuna ba Prince Murula ba mimé ko na Afrique du Sud base vraiment na mo pende ko nanga Waterloo base Mumela nande ko nanga na sur production. Ça sur production. Sur production base na chaîne Abisso Lumière et Sengo TV. Lumière et Sengo TV vous s'abonner massivement à Lumière et Sengo TV vraiment tout ça longo zamba pambola to lela bino fort vraiment na solo ba ke numéro nanga 084 75 18 112 vraiment rôle nanga zaka ya 0 batanga kaeme balinga kaete or 1 qui 2 3 tina 9 bo pesa 0 mu kongote po azanga tina bo sa sociaka na epom ko comme la bino ngambo bo senga mbongo ko bo de fa po tena sima après ça chiffre na bino kilo ko se boyo kanité ko za pepele vraiment ça m'a pas mort botika mala. Merci merci à tout le monde, merci à vous, merci à Francky de Onia depuis Paris, j'étais salé bien sans oublier babi mon vieux Chikito Muchachino, j'étais salé vraiment mon vieux, merci pour la code avec bien là-bas flatiner lokoana. Merci à mon vieux de Pasco Dinga, vraiment j'étais salé. Sans oublier Maître Tony Mukomboso, Babi Gisèle Tati.